La loi est naturelle dans mon sous-saison à yoté. C'est la way qui t'a mon confort. Tout n'a pas s'alliance avec ma copine sans raison. C'est pas la way à mon inga, boya yota, mon gabako, c'est pas la nango. Nazo betali solo kisolo ya motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika nazalelo bazo sala nyonso bayeba bazoluka bakomprendre bayeba nini nasala pwete nakoma esika nazalelo Nazo betali solo kisolo ya motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika nazalelo bazo sala nyonso bayeba bazoluka bakomprendre bayeba nini nasala pwete nakoma esika nazalelo si yo boyaki kosunga ngai nabundi ngai mokoti kolo eko salanga ngulu alors ko baby c'est la réputation te na lokuta na yo comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain. Olio mituna milo ino question tuna nena la kisayo secret na ngaye. Olio yo ina moninga sans raison yakandena la kisayo secret na ngaye. Olio yo kote langanda kwanganga tuna nena la kisayo nzambe yambiye. Olio yo lomba kengana simba kisi yakandena la kisayo secret baluka baluka yeyo nzamba tombolinga lelo. Mbote mama. Comment on a dit? Sylvie Missambo. Oza kota moi c'était kota mobile. Oza kota moi so azobala mwana papa na ngai. Ah. Siko ndenge azotala yo boy. Conseil ni opesi. Bon, ya liboso nazana na songa makasi. Koyoka liki nanga bali, surtout ki abali sous vierge. Nana songa makasi, loka liboso. Conseil na opesa ye. Eloka liboso atana mezanzango yoka mibale o ngana ko koloba na ye apa conseil wana acha nzambe liboso ibala eza pasi mais nzamba ko sunga ibiso ko bande ko tukutika yete na ba conseil na makamionso eleka bien. Ah siko na baina no ba lekina etat ko te conseil ko pesa bango ba ono babalite osi waza bona mibalite conseil ni kasi te lobi ba ko nzamba osonga ba ko tala mandaka babala ba sambolange ezali mama banda conseil tango mona za mokie lo sambolange ezali nzambe asunga biso nyonso bandi konanga nyonso bakutamba ndaka mabala
nzambe kosunga nyonso ileka malamu. Na yo pe nano bali te? Nabala déjà yaya, nabala pe na mariage civil religieux. Ah, donc eza loko na bina famille hein. Tito makashi. Po to moni pena ndenge zo kabula biloko ngo zo sala o taba. O taba papa. Na mo sali taba na ngulu. O makoso nazo épicé na mtaba. Ndina ko épicé makoso. Aha. Siko po na beau-frère na o lo miningashi. Tonton France, nalela fort. Na pesi merci Billy akanyi motema. Siko ye portugais. Bako moi ça osunganga na interprétation. Ça va. Pesa conseil? Conseil na opesa ye ezaka kaka na malamu na mwasi na ye, wana za mwasi na ye ya motema. Ayibi ndenge azuli leki na ngai a respecter ye. Leki na na conseiller na ndenge na yaza la soumise ye pa pesa ye bolingo ko ba évoluer. Yokani makasi. Mbote papa. Kombo nani? Kombo na Arit. Mama Arit oza côté ni. Kota mobali. Kota mwasi. Ah, kota mwasi hein? Ah, Mama Arit to moni zo sala musala makasi hein? Yeah. C'est mon ezani. Quand mon ninga a vu que bien se botela. Pour lui pas moliani partager pas montenir. Voilà. Yeah. Déjà aussi na c'est ngoma makasi ndo na biso ndinga zo bala. Quand mon tuzo sa misala tuzo lamba. Siko conseil nyoko pesa. Conseil na pesa e po ebele dia balobi. Aza ka soumise. Yoka te. Le sambo nde yango ndeza auteur alliance. Voilà. On a koka goloba. Bongo pona beau-frère. Pona ye pe azala biyoka yokate soki likambo aye bandeni ya kosola na mwasi na ye na kata chambre. Po likamba chambre bimate na salon. Soki aza na problème na mwasi na ye amema yango mingi na kata chambre po ezala bien. Po barumela. Eza teke likambo basemeki o kutu esalaki bozongisaki boye yango bebisa libala. Mbote hein mama? Si, obrigado. Ya como chama isso? Esther. Ah, Mama Esther. Mama Esther tá na que parte? Quatro mulheres? Estou na parte da mulher. Ah, qual é o conselho você que dá na tua irmã? O conselho que eu gostaria de dar é só que a criança também bate com os mais velhos, também dançam, como como é dito, né? Mas o que eu queria falar, porque eu sou a filha, diante que bem dizer, sobrinha. Yeah. O que eu queria dizer isso é a forma que eles estão indo é muito bom, um bom caminho para nos ensinar também, para nos dar bons conselhos, para nós caminhar na vida, para nós não se tropeçarmos na vida. É um bom conselho, que assim seja, que continue bem, que há diálogo dentro dele, o amor e a compreensão deve ter entre eles. E quero que a união seja mais forte que a separação, entendimento, só isso. Gostei muito. Mbote hein? Mbote papa. Kombo? Tania. Tania. Uza nani pa ba mari? Na open bali pende ko na pena ndo na mwasi pena. So conseil noko pesa pona ndeko na. Conseil pesa pende ko na mwasi. Ya liboso na no sonyo alongo na famille. Sonyo alongo na famille na no pena pesa pena. Ba merci pena deso na ko pesa ba merci na ndenge nini. Ya ona pena kumisi nzambe. Conseil ya liboso conseil na ngezali donc o ka bandeko na balobi ka lo sambo ndine stotika kaka po mwasi mutatongaka ndako mwasi mutaka base ya nyonso donc aza biyoka yoka te loko aza pe mwasi opena kangi litoyi bayebisi ekosi ya meli bayebisi ekosi eza te kaka epa fula naluka ndeko naluka boye po biso mpe bandeko mpe totonga biso ka mboka tokoya bobambi ya yo ke ya yo conseil na ka yango na Boso nzambe? Ya liboso ka nzambe nyonso katotika pa nzambe Ya pona beau-frère. Pour un beau frère, mais n'ayez que nous sommes là, moi ça pour t'aider. Obrigada muito, obrigada muito, obrigada muito, obrigada cuidado. Ah, e baka tudia. Aye bake, oya zui, ye moko mtote nyoko na ye. Azwa ngo pe ye mo mtote nyone pa mona musisa. To boy lobi lobi ndeko na biso akendaki bia zonga boya beto linyango te. Donc likamula boya ndako suka kala ndako, so na chambre ya chambre bi ya salon te. Ezala kaka ya chambre. Ayo ya batu te ya basemeki te ya biso pete ya famille na pete onde na biso yende pena mtaseni Mbote. Mbote papa cameraman. Kombo nani mama? Kombo na nga Sephora Mena. Ah,
oyo azobala azana ni pana yo azobala pena tia na ngai tia pena obenga pena na Luanda awa na portugais tia na ngai pena azobala siko esengo nyo zana ngo pena nzela esengo makasi papa esengo makasi tobali si tia na biso azobala esanga esengo makasi penza yango tomona ozokalinga moye wapi papa tali nazokalinga mpona nazozika mpona tia na ngai mpo tia asepe esinga makasi ndenge azobala pena ça va siko conseil nakopesa tia ndenge okendaka libala conseil naopesa ye ndeti ya liboso siko biso to biso bachrétien l'église des rêves siko ye aza témoin de Jéhovah ye aza témoin de Jéhovah tali kuna oseka mpo ozolekana nde nakokongusa te nde ye aza témoin de Jéhovah siko mpo biso biso na vie de prière tosambela ye na vie de prière siko bango na témoin de Jéhovah na bango nayebi te selo bango bareligieux na bango nde bakendela baprière na bango yango conseil na mpe fozalaka na vie de prière aza mwasi losambo ya mabondeli mpo mwasi nde moto atongaka ndako mpo ye aza mama na kati ya ndako fo aza na vie de prière eloko ya liboso mpe yango na vie de prière avanda malamu alanda biyokayoka te biyokayoka elukela moto baprome fo avanda mpe na kimia ayoki kote ayoki litoi mpo esengo ovanda na liba yango mpo akorumela mpo so azolanda ayoki kote wana eza mabe makasi mpo avanda mpe na kimia kotosa mobali eloko ya liboso mobali mpo kotosa mobali koyeba kotosa mobali siko beau-frère na conseil nakopesa mpo na beau-frère nanga tiyu te kuti kombo na bosani komba tiyu wana mpenza merci mingi papa tonton Francili merci beaucoup mpo na yo papa oyo osali mpo na biso olongoli biso soni pene ya tia na biso na biso pena merci bofanda malamu na mwasi no pena topesi bino pena babonne chance bobota bana kitoko est ce que solo tia ayebi papa moseka oyo nayebi wapi ngam nayebi ngola sika virgi ke virginité ndepi na kongo babengaka aza pena vierge mpenza aza pena moseka vierge yango pena toza pena na esengo pena yango pena mobali pena kolengelaka mwasi na biso kolengelaka mwasi ayi soki totia sivi le 2 soki le 3 akeza dra mpo ayebake aza pena mosaki pena moseka ya solo mbote papa kombo nani kombo ya Pembe mama Pembe tomoni ozobalola pena soso na ndenge mystique donc osala pena mosala ko na lisengo makasi ya omona leki na mabali leki ya respect voilà ya omona eva mpona sele misala na lisengo makasi alongo biso soni na famille siko conseil nakopesa ye conseil naopesa ye abatilaka libala eza pasi libala eza lipala nguba te fo yebaka kotosa mobali oyo mobali alobi salelango mingi conseil naopesa leki na nga mobali basololaka nde na butu nde yango esalaka ata moni mobali na erreur nalingi te nayoka baya kopesa biso rapport ke leki na biso asalaki bazongisa yango te ngai ade naodeklare na bandi ayokanga leki na nga mpo kotala nga mobali basolane na butu yebaka ndeni balengelaka mobali yebaka ntan kopesa ya mobali ntan oyo esengiki eza ya mobali fo kopesa ntan mpa mobali eza te makambo abiyokayoka na lingi te oyo ayokaki boye oyo asalaki boye mpo mingi abali ntan mosu bakini basepeli te biyokayoka akanga nde matoi na place mpe ya semeki na nga mobali ya libala olongoli leki nango bali biso honore biso akoyoka lingana na conseil nazopesa kanga matoi semeki na nga kanga matoi leki na nga mpe bokanga matoi bozala bien bobota bana nga babenga biso lelo bamama leki babenga ye papa eza teke ayoki likambo boye pu biyokayoka nde yalite mingi na otelema nde biyokayoka naboyi na nga naboyi biyokayoka mpa leki na nga semeki ozwi mwana na nga vierge leki na nga vierge yo nde moto osala nyonso nzambe yaya omoni yo okoti baya na pule ya bien kosemeki nalingi bajeti na leki na nalingi bajeti eza teke likambo nyonso kaka fani bayeba te na part na ye bayebaka te na part na biso bayebaka te babongisaka bango mibale so bazobongisa bien eza teke famille lelo toye kovandela makambo tolingi makambo wana te tolingi biso toyaka na ndako toya kokuta keseni tolingi te tosalaka bareno tovandela libala boye libala eza pasi supporte yo mpe mobali supporte bosolaka na chambre nyonso ya mabe bosola na chambre nouveau fala portugais
Elle est ashkuta. Nous pouvons parler portugais. Constate qu'on a pesi yangoana. Constate qu'on a pesi yangoana ni kimia. Kimia nzambo asangisa kibino. Et oumela na faina bino bobota bana bosala faina bino esala bien bano ba obenga nga mama leki bano ba obenga tata leki ba obenga papa et osala biso seni. To seni kimia dialogue mingi lo sambo. Na yebiki na libala bitumbe za makasi mais toyebike na nzambe to olonga nyonso mingi lo sambo etatike leki la ngako bali obosala lo sambo mobala ko zui omoni ke suite influence mingi na ostenga lo sambo ndeza bango ba témoin de Jéhovah ba sambela bango ba tanga Bible batanga la Bible na bango ere ya musala koki ake musala na ndenga sala na musala l'église mobala père koki ake musala les atekende babalani akaba moni babalani ke komi asuka makambanza batika sima na lingi makamba ya Jova la baoba me bango tina suka tina ndako na bango eza la bongo c'est bonjour na utikale nyonso eza kitoko bebele bode ya tongo nikiboyoka nikabali osala la aliasi mwana alianga na mindele na maboko tena kusheti ya ofika omone tala oleki na yo oleki na mutema na lamba pona leki na yebisaki bango yo oza te mais na oza bonga leki no naza na yo lambela pona leki nazozika mpona ye mona yaya yayo mpe na kosika nazozela nde yayo yayo kutu na kolala te yaya nazozela kaka yayo obalester na kolala te nakozalaka tomosa kolamba na kolamba na maloba ozela yabo na lukaki na yango eloko yango bolingo eloko na lukaki nga na yango eloko yango bolingo mopepe ya makambo eya ekoningisa ngai te nakoma na bolingo mopepe ya makambo eya ekokweyisa ngai jamais yamalanga bolingo Zambia. Bom dia. Bom dia. Como é que chama? Maria Gonçalves. Maria Mambrini Gonçalves. Estou muito feliz, né? Sabendo que hoje é meu dia, um dia único. Né? Que não vai se repetir. Estou muito feliz, estou muito feliz. O conselho para cada um tem seu dia, né? Tem o seu tempo. Então as pessoas devem se manter calma. Fala só uma palavra do teu marido. Para o meu marido, lhe amo muito, né? Por me honrar dessa forma. Por isso. Aí. Só. Isto, vou continuar a lhe amar, respeitar, conforme deve ser. Sim, porque alguém que mostrou ser alguém sério, responsável. E também me ama, me trata bem, então. Espero também devolver o mesmo carrinho que ele tem demonstrado por mim. Aí é? Sim. Tá bem. eloko na lukaki na yango eloko yango bolingo eloko na lukaki nga na yango eloko yango bolingo mopepe ya makambo eya ekoningisa ngai te nakoma na bolingo mopepe ya makambo eya ekokweyisa ngai jamais Nemanga bolingo
mpona nini bato basalaka bato mabe po bazangi bolingo bandimi bakomi nazobeta lisolo ya motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika naza lelo bazosala nyonso bayeba bazoluka bakomprendre bayeba nini nasala po ete nakoma esika naza lelo nazobeta lisolo ya motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika naza lelo bazosala nyonso bayeba baoluka bakomprendre bayeba nini nasala po ete nakoma esika naza lelo si yo boyaki kosunga ngai nabundi ngai moko ti kolo ekosala nga ngulu alors kobebisela nga réputation te na lokuta na yo comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain. Oliomi tuna miloino question tuna ndena la kisayo secret na ngaye. Olio yina moninga sans raison yakandena la kisayo secret na ngaye. Olio kote langanda kwanganga tuna ndena la kisayo nzambe yambiye. Olio loba kengana simba kisi yakandena la kisayo secret baluka yeyo nzamba tombolinga lelo. To bafina yeyo tala nzamba bimisinga lelo to batia bakalo yeyo nzamba bimisinga lelo to libote bwakisa yeyo tala nzamba tombolinga lelo olio yo kosela ngai makambo usana na lakisa yo nzambe ya lula olio yo kende kotonga nga partout yakande na lakisa yo orphelin na sumba olio yo bwakela ngai maladi yakande na lakisa yo bangomba na mata olio yo panza libala moninga tuna ye ya lakisa yo nzambe na ye baluka yeyo nzamba tomboli ye lelo balakela mabe yeyo tala nzamba tomboli ye lelo bafinga bayina yeyo kasi nzamba ponisenga lelo na libulu ya kufa yeyo nzamba bimisinga lelo na libulu ya famiye yeyo tala nzamba bimisinga lelo azeli lobite yoyo nzamba salelinga lelo bayaki liboso yeyo kana ye nazwi ya ngai lelo basala bambula yeye oya ngai umelite lelo azeli lobite yoyo tala ndenga lingezala lelo Merci Jésus. ba mama na ye kotatola oyo nzamba sali na yawa lelo liboso ya église nazali na témoignage akopesa lazalo wakufa ye tala nzamba sekwisi ye lelo Bartimelo landa ye nzamba monisi ye natelemi lelo liboso ya bapapa na ye kodatola oyo nzamba sali mayami so etangi comprenez mon émotion na ye kodatola oyo nzamba sali Jésus-Christ est fidèle. Então sejam bem-vindos para esta palestra
matrimonial, familiares, amigos, enfim, todos estão conectados com o homem para unir esta paleta matrimonial. Como surgiu o casamento e qual é o seu objetivo? Bem, vamos abrir Gênesis 2. Gênesis 2. Queiram abrir, por favor, esses livros. Gênesis 2. Vamos ler os versículos 21, 22 e 24. Então Jeová Deus fez o homem adormecer profundamente. E enquanto ele dormia, tirou-lhe uma das costelas e depois fechou a cara naquele lugar. E da costela que tirara do homem, Jeová Deus fez a mulher e levou-a ao homem. Versículo 24. É por isso que o homem deixará o seu pai e a sua mãe e irá apegar-se à sua esposa. E eles irão tornar-se uma só carne. Quando olhamos para o versículo número 21, depois de Jeová Deus criar o primeiro homem, Jeová viu que todos os animais tinham o seu pai. Mas para o homem não havia nenhuma outra criatura segundo a sua espécie. Uma outra criatura com o qual conversar. Então o que Jeová fez? Quando olhamos no versículo número 21, Jeová tirou uma das 24 costelas de Adão, tirou uma delas, por cirurgia divina, removeu e corra segundo a sua vontade, que dê glória ao seu santo nome, ao seu louvor. Que o seu nome seja santificado, Pai, por favor. E queremos que Jeová aceite este pedido, em nome de teu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Vamos então ouvir o cântico 131 com o tema O que Jeová uniu, baseado em Mateus 19, versículos 5 e 6. Sempre vou amar-te, do noivo se ouvir, o homem não separe o que Jeová uniu, seguindo a lei de Deus, unidos em amor, terão eternas bênçãos do nosso Criador. Pra sempre vou amar-te, da noiva se ouvir, que o homem não separe o que Jeová uniu. Para mim, é uma grande satisfação e com grande prazer para mim apresentar a todos reunidos, a todos que estão conectados para este casamento, o irmão Frederico e a irmã Susana.
Aqueles que quiserem dar boas-vindas estão à vontade. Mobimba nanga ye ezangolu na yo Elevation nanga ye ezamawa na yo Bitumbe komelaki nga nafungola miso namona mampinga ya banjelu babundelanga ye balongisanga ye nazwaki nya ye natombola moto na abandona te o boyo ozalaki na ngai ye jusqu'ici tu m'as secouru jusqu'ici tu m'as secouru Ebenezer jusqu'ici tu m'as secouru malgré mes fautes mes faiblesses jusqu'ici tu m'as secouru ozali capable ya kosala na moto makambo ekokana te o na bisika ye auta ozali capable ya kosala na moto makambo ekokana te o na famille abimeli balukanga na molili bamona ngai te o bazali frappé d'aveuglement molimo mosantu arapelaka ngai ye mbilaka na ngai ye mpo nalemba te na abandona te o mpo yo ozalaki na ngai ye jusqu'ici tu m'as secouru jusqu'ici tu m'as pas laissé Ebenezer jusqu'ici tu m'as pas laissé malgré mes fautes mes faiblesses jusqu'ici tu es avec moi mon centre jusqu'ici tu es avec moi au bois kangate nanzela molai oyo jusqu'ici tu es avec moi jusqu'ici kino lelo yo jusqu'ici banguna balemi bazelaki bamona shit nanga jusqu'ici pas à confondu jusqu'ici namoni bolingo na yo jusqu'ici tu es avec moi Merci Jésus, je peux dire Ebenezer parce que jusqu'ici tu m'as secouru. Un jour